So likambo eza ngando abimi atake mbamo azongi. Tobetaki le 24 juin 2023, bamisusu bete na bastade, bamisusu betaki na municipal ya Masina. Donc après le 24 juin tomoni que non, artiste nani a sollicité parce que Didier Lacoste azwi plus de 18 conseils après le 24 juin wana. Ah, bazonga botuna Manda Chante auti oyoka ya ye. Bozo comparer Didier Lacoste na Manda Chante? Manda Chante atambola makolo, c'est normal. Bamisisaki na bamisi ba Manda Chante atambola makolo, c'est normal. Bamisisaki na bamisi ba par rapport ya baévénement oyo ti komona. Événement nini lisusu? Reste ya concert ya Fally Ipupa oyo abetaki na stade ya municipal, nayebi te na ndenge ya yo ya miso, parce que batiaki 40 000 personnes oyo bato omonaki bango na kati wana. Nayebi te selo yo ndenge omonelaki makambo na yo par rapport ya événement wana. Nayebi te ozozalaki sur terrain to kaka teke mwana mai olandaki yango mpe kaka de loin, kaka ndenge ezalaka, mwa ba raisonnement na yo. Ka ndenge ezalaka, elekaki bien, elekaki bien. Tomonaki bango barespecte, bai balata pembe pembe, balati pembe pembe. Osantiki bafanatike mpenza balela artiste na bango, ozo comprendre. Donc elekaki nango bien, nalandaki yango na tiombo. Donc bayembaki bien, eleki bien malgré abwakaki bajeton trop. Mais Ferre Gola mpe deuxième volet nango ya dynastique mpe bientôt là. Nayebi mama wana te, nayebi mama wana te. You s'abonner, s'abonner ti bafan tu ya nkela yangani na la grande découverte TV, la grande découverte TV. Donc la grande découverte TV, bafan tu ya Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, partout na monde, nasengi bosabonner, toujours s'abonner na la grande couvert TV. Kuna kozwa bacomédie, kuna kozwa baémission, kuna kozwa télé réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka, okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, capitale na biso Kinshasa, chaîne na biso la grande couvert TV. Tozaka yango moko e, toza yango moko e. Yo moto oza na France, il faut s'abonner. Yo moto oza na Amerika, il faut s'abonner. Yo moto oza na Asie, il faut s'abonner. Afrique et Europe, il faut s'abonner. Amérique, s'abonner toujours. Black is beautiful. Merci bana nyonso to mesana toujours kolanda nga Efrada, mwana moke abetaka mbunda, bakolo babinaka, moto aya na bosolo toujours na kati ya internet. Actualité kotikala toujours actualité. Donc awa nde nayaka kosolola na baikongomani, kosolola na bana mboka, kotalisa makambo oyo ezoleka na kati ya mboka, quelque soit musique, quelque soit mabali nyonso, tu toza politique, tu tozali sans oublier napesa ba merci na nga na bato oyo tu bapesanga makasi lokola namona vieux na nga Dadi Lekeleke, Nzambe ya afte oyo, namona mo vieux na nga Jide Mabiala depuis Angola, grand famille na nga, namona famille oyo soutien nga tout le temps. Mutualité, mutualité, c'est la vie entre Angola, Kinshasa, on est toujours ensemble, toujours. Nakozala na esengo ya makasi. Aza mbala ya liboso mpe te, eza mpe mbala nsima mpe te. Ndako na ye tosololaka ne mingimingi. Ye nde nani yango? Donc nga mpe place nakanga va mopepe na nga, nasepela ye moko na amipesa komo kalamba efa. Toluka ye, toluka ye. Donc nayebi te ozo ezalaki badéplacement, nayebi te ozo ezalaki kaka ya musique, ndenge ezalaka musique, nayebi te. Ye moko nde awameka mpe kotalisa biso mpo na nini bakala nyonso tu oyo azalaki wapi, nini empêchaki ye. Peut-être toyebi mpe santé mpe edérangeaka, mais nyonso tu toyorere epai na ye. Boni ndeko na ngai? Calme na ngolo Nzambe. Fresh, hein? Azwi biso ozomona Gucci te. Eh, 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 Collection 2023. Oyo Gucci ya 2000 combien? 2023, collection sika. Ah, ah, basket mobe ya kanda na ono. Biso kanda makasi, bangando bana kanda te. Bangando bana kanda. Bangando bana kanda. Oyo nayoka bino kala fort, nayoka bino mama na kala vraiment. Te, tozali biso bima so likambo eza, toye tolobi, tozongi. Biso toya te lokola bato wana te, lokola olobi eza te, oleki na internet bandi kocritiquer bato, kofinga te. Oyoki kosala makaki ngando mpo ngando aka mpo mona libanda. Oyebisa bamona libanda te de ngando abima so likambo. Likambo yango na bite eza rap mpo mona ebima libanda, eza mara mpo mona libanda. So likambo eza, ngando abimi, atake mbamo, azongi. À part ça, boni ba santé? Ouais, santé pepele so moi jana boseke, ça va. Évolution ce que ya groupe non vraiment ya évolution, ça va. Groupe ebeti plus de 18 concerts na bakermesse. Tobetaki le 24 juin 2023. Le 24 juin bobetaki? Tobetaki le 24 juin 2023. Mosusu ete na bastade, mosusu betaki na municipal ya Masina. Donc après le 24 juin, tomoni ke non, artiste nani asollicité, parce que Didier Lacoste azwi plus de 18 concerts après le 24 juin wana. Ndenge outi kotela biso na baplace wana te, ndenge tokomona na place wana te. Après le 24. Après le 24 ti toza boye, 18 concert. Chaque samedi, dimanche tobeta concert privé koloba. Voilà, wana baconcert mo beka na kati kaka mwa wana. Na bakermesse ya Kisasa mobimba oyo tobeta grâce à Bralima. Bralima mikolo abi non, Didier Lacoste, tomona omisi ya boye te, asigne yango. Bralima abiki non, le 22 juin 2024 toi stade, stade de Martyr. Wana faut tolobela ngo vraiment. Nazoyebisa. Mpo namona yango vraiment, bozobeta vraiment nde CV nango vraiment makasi. Na ndenge ya kosala na te. À part ça, évolution ya groupe, makambo ezotambola? Eza ça va, groupe eza ça va. Toki obetabeta bandule, bamusicien ça va. Kala mingi te, bamusicien baodie mikili, tokota Schengen, bavisa mai moke. Do biso olinga tokende okese mobimba, bavisa mai ba 14 visa mpona bamusicien. Tomoi kende 14 esimba, todi biso nyonso naye biso yango topusi lisusu, tosisa bastade de Martyr. Donc Boni basango ya mokwa tonga, donc ya Didier Lacoste? Aîné de la famille, premier fils ya musique. Pardon? Aîné de la famille. Aîné de la famille. Boyebi yango te. Ah, mais owanganaka yango, eboyaka yango mpe ati. Te, na ye suna confirme ki doit aîné de la famille. Osuna boye ekomi lokwa tokimi. Tokimi. Tokokima te, tozalaka wana na bango, ozo comprendre. Basongoli eza ndenge nini? Babi mikolo Didier Lacoste azwi ma charge misetu poto. Nazoyebisa musicien tout toke poto, yabi bazala calme. Et puis tope na bamusicien mo bapatient de baozela bapasseport na bango silaki silaki déjà. Bamisusu ekota Schengen, 14 visa eza, tozela mosusu babakisama ata 30 musiciens, tokende na bango. Bokenda musicien? Ata ba 30 mpo tokende na bacomédien. Moi to bandosala mpena nde Wenge bandosala na kala na bacomédien. Na bien, tozala na Afrique, délégation 30 personnes. Eya komoke, eya komoke, tozwa ata ba 50, nazoyebisa. Na force nini yango wana? Baproducteur baza te, bango bapesa makambo. Biso producteur nini batia mbongo, biso tosala bilo. Oyebelo mobwe na oseka sikoyo, enga motani nini tuna question sikoyo na bandi oseka nano mpo namona so vi akobela AVC. Na ndeni? Na kati ya tubaki moko ate azonga. Azonga te na ndeni? Bazonga. Botuna manda chate auti oyoka ya ye. Bake bulo, bakozonga. Yo vraiment ndimiki ya moto mani atindi vraiment mikili wana vraiment kani na bamakembo baoyoka vraiment. Bozocompare Didi Lacoste na Manda Chante. Manda Chante atambola makolo, c'est normal. Bamisisaki na bamise. Kosimo via bato te. Moto uti otanga omoni. Nabika terrain, abika bawera bamise batya bapoint, bafabrikasi bamise batya bapoint. Aya problème te, kokima mpe yaka solution te, po sozalaki bamise tu bakima na bamikili, mais lelo baDidier Lacoste bandi baza bongo te. So okimi na poto, bomi masolo. Ye mo mpe azala déjà moto ya makambo, siko bango baza bato makambo. Azala moto ya makambo te, abandaka nde bango babandi bongo, bake premier tour, deuxième tour, ntina batour na batour non, ekoki na longo, ozo comprendre. Mais yeleka momema nde 30 personnes po tanga na eza moke. Bakosela jour makambo te. Nayebisa. Bakosela jour makambo te, jour mpe ekóma nango kaka. Comprendre. Mais Yannick Bakoko, actualité etikala. Yannick Mvwama, Yannick Mvwama. Yannick Mvwama. Mwana Mvwama, Mvwama. Olongoni obakisi bapersonnalité mosusu babilo. Te, wana nyonso bakomboka mais mais Yannick Mvwama. Wana ye mwa moto abatize nga non, Yannick Mvwama. Abatize oloka po bino boyaka bo babatize babatize. Yannick Mvwama baptisé par ye moko Didi Lacoste, né de la famille Onye Musica Maison Mère. Atali petit petit. Ya banani yango bongo? Ya na bango nyonso atali petit. Obango nde otanga bakombo, nga te nayela atanga leki na nga ani, atanga ndeko na nga. Nana taosela moto mage te. Nga nayebi na bando olobela mambo ya Didier Lacoste, babolamu nyonso asalelaka nga. Yaya banani kasi? Yaya bamisio baleka na Wenge, yaya bangacwele, comprendre, bamisio ebele ebele baza yaya na bango age. Alors epesa susi kuma kuna bato ya mokusi awa, donc mama plein. Ok, nga muna bandaka awa mobenga bato ya mokusi trop trop na Yannick vraiment wana yo na bwakope moko te, yo mpe bwa même pas eleka mata. Mais actualité etikala toujours actualité. Totomona bapromotion oti osalemaka nde outi oloba Didier Lacoste abeti 18 concert, tolobela yango mpe. Plein ya nyama. Ya nyama, tolobela yango mpe. Mais actualité eza na minute oyo par rapport ya baévénement oyo ti komona. Événement nini lisusu? Reste ya concert ya Fally Ipupa oyo abetaki na stade ya municipal, nayebi te na ndenge ya yo ya miso, parce que batiaki 40 000 personnes oyo bato omonaki bango na kati wana. Nayebi te selo yo ndenge omonelaki makambo na yo par rapport ya événement wana. Nayebi te ozozalaki sur terrain toka teke mwana mai olandaki yango mpe ka de loin ka ndenge ezalaka, mwa ba raisonnement na yo. Ka ndenge ezalaka, elekaki bien, telekaki bien. Tomonaki bango barespecte, lobaki balata pembe pembe, balati pembe pembe. Osantiki bafanatike mpenza balela artiste na bango, ozo comprendre. Donc elekaki nango bien, nalandaki yango na tiombo. Donc bayembaki bien, eleki bien malgré abwakaki bajeton trop. Ah, te yo ndenge aloka polémique. Polémique te, naoloba nde elekaki, nde elekaki. Nabwaka bajeton, nabwaka bajeton. Ezali concert Fally, kasi malgré alobaloba trop na podium, ayembi, ayembi, alobi, ayembi, ayembi, alobi, mais elekaki nango, ça va. Tomoni bango bazalaki soin, balataki bien de bafanatike na bango de elekaki bien. Par rapport ya yo mpe ndenge omonelaki, okobwakela bango mpe bafleur? Mais yango wana dia ntango abi eleki bien, seke bafleur nyonso yango wana ti elekaki nango. Sa côté ya obonoka mambo baloba elobaki wana esalaki mpe mwa pasi ya mambo balobaloba wana, wana mambo nanga te, wana bango na bango. Bango na bango. Wana bango na bango, nga na mambo wana okota yango te. Fally Ipupa, c'est mon vieux, asolaka bien na Didier Lacoste, ocomprendre. Nga na kokota te kenda koma lowa kodimine, ocomprendre. A parmi bamusicien minene ya mboka na biso, oza comprendre, na biso na basolo ti olekeka mamo bandi koboya na lwengi. Te, moto mpe so asala bien oloba, mpe so asala mpe mabe fo oloba ti. Mais oyo asali hypocrisie nde ezoboma biso na musique na biso, hypocrisie ezoboma na musique na biso. Te, oyo asalaki eza bien, ana album ne ezobeta, okopona ya na top. Sikoyo toloba nini? Toboya kaka, toboya te. Héritier Watanabe mpe bientôt la album ni mpe ezobima. Motu na tembe, napesi moto ye place ali lobi ayaki anniversaire. Anniversaire na misi, le chanteur, l'homme le plus compliqué du monde, malgré nakomelaki ya, mais arépondaki nga te. C'est que 12 ans mpe sia wenge te, esprit wenge. Message mpe yakebele mo mpe okomela mwana bina répondre na retard te, amisie monene ti. Tokocomprendre biso mpe, mais Ferre Gola mpe deuxième volet nango ya dynastique mpe bientôt là. Nayebi mama wana te, nayebi mama wana te, nayebi mama wana te. Nga nayebi empire to wana studio kala mingi te, empire ekobima de père. Te, empire ebimi, toloba par rapport ya baoyo ezobima na baoyo PDG ebimi, tosolola musique ko. Bosiko nga nayebi mama yango te, yo moto ozoyebisanga ti. Mais nga nayebi soki album ya Ferre Gola bientôt la deuxième volet nango ya dynastique. Sika napesa mbote na Voandu Salvador Maya, le lion de la tribu de Yolo na kati ya Brésil, jeune moko ya mbongo ebele, loge ba na Brésil. Salvador Maya, patron de patron na kati ya Brésil, napesi bambote ebele wana. Petit Didier Lacoste, moto asoutenaka nga mpena nazala nde naza boye. Et puis namona le patron Isebonga Papson, yalaka trop na ya Willi Musheni, code mondial bless. Omoni ya Willi Musheni, namoni le boss Isebonga Papson. Otala concert ya Félix Wazekwa? Olandaki yango? Te, nalandaki te. Oyebaki abetaki? Abetaki, mais bato bakotaki, spectacle esalemaki, ye alakaki bato spectacle, totalaki na bacongo. Balobi mpe ke te, oyi momi baseka stade de Martyrs ko Didier Lacoste, Didier Lacoste le 24. Didier Lacoste abi boyoka, Didier Lacoste abi le 22 juin 2024, le 24 te, le 22 juin 2024 abi boya kotal, boya bokomona plein, boya bokomona bilamba, boya bokoyoka loyembo. Okomprendre nde alobi bongo, bozela le 22 juin 2024 wana. Nsima mwana esalemi te, apo olobi vie na biso bongo akongo, alobaki ke ye akosala spectacle. Na bilamba. Na bilamba, alati bilamba, asali spectacle de c'est fini. Toyebi secret, stade B ezalaka plein. Ye alobaki. Toza mpe clair te, toyebi secret, stade ezalaka plein. Mais ye alobaki mambo ya plein te, ye alobaki ne spectacle. Ya bato, bato bakoya plein ekozala, mais akosala spectacle. Kasi yango Lacoste mpe abiki non, le 22 juin 2024 boya bokoyoka loyembo. Wana nzungwa. Aza mokonzi ya virgule. Wana nzungu babi. Bokomona plein, bangando bana kanda ya Afrique du Sud, bana kanda bakosilika makasi. Babi yoka, yoka, babi Héritier Wazekwa na baoyo bawaya stade, est ce que bakosala mpe babi bato, bato na baresi mama stade ya baza. Est ce que Didier Lacoste ndenge ozomona ele vraiment na stade de Martyr wana, nzungu wana vraiment monene wana? Didier Lacoste premier fils ya Wenge, papa. Yo ozozwi lowa mise mo boye amateur to ndenge. Wazekwa mpe aza amateur te. Wazekwa alakaki bato spectacle, alakaki bato mama plein te, papa. Soki moto akie, akie na sentiment, mais abengai bato te, bayi spectacle, asali spectacle de c'est fini. Sikoyo Lacoste abi ye plein ndenge la famille bi alaki bato plein, alaki bato loyembo, alaki bato bilamba. Natema na 2024, oyebi na 2024 toza na problème na Didier Lacoste, bamise photo concert à stade de Martyr. Azoyebisa makambo ti poto efungwami. Olandi concert ya Werrason mpe na Londres kuna? Félicitation na vie na biso, mokonzi ya banyama. Donc natalaki yango mpena direct, namonaki ke ça va. Mwa bafleur obwakela mpe vie. Wana vie na biso mpenza, do mokonzi ya banyama eleka makasi na Wenge. Vie na biso toujours yala Nzambe ya 12. Nasepela opani soki otengami amoko te place nauti mabe, afika zongo na otukwa. Otengamaka mabe? Te, natengama mabe te, tolobaka vérité ndule. Nyonso baporte parole te bazala clair lokwa yo, mais musique ekende mpe. Balobaka vérité, esalaka bien. Ya te, bato oyo yambaka aya okosa, ayo ayo okosa, soki na yolo kuti azomela soki nini. Obona na yambaki na yolo amela kuti, nana yambaki na yolo amela. Niveau par niveau, biso bolata mpe baguti ya boye, esalaka bien. Oyo émission, olati soin, oza mpe soin ya teke. Oyo émission, chemise moko boye, journaliste aleki yo, esa ye moto wana. Moto wana nani? Tika lokela mpo nga nayambaka bato nyonso tout dans le calme, jusque nani ozolobela. Bato anga tilo wana oyamba bango wana, alanda baémission na bino na bango. Mpo nayebi dernier temps na te oyamba, le seul porte parole ezalaki ya paka, po soki olobela ya paka. Porte parole? Te, moto alobelaka Ferre Gola eza paka, soki olobela ye. Nani? Paka. Te, nayebi ete ngai yebi. Siko nani te nga tulu eza nani? Tozala te. Masalanga. Te, sika yo kokima nga ne te. Te, yo makasi, oloba mpe vérité, obanga te, oloba. Obanga te, obanga nalinga tu nyaka ta bashimiza bien te, yoka makasi na vérité. Oyamba a boye ya mwa suki ya pene, nayebi te soki aza porte parole ya nani wana otulola. Ndenge nayebi so dernier te na ti oyamba mutu ya Ferre Gola, paka. Mutu ya Ferre ya solo? Te, o nga nde mutu na ti oyamba. Sikoyo mpenza confirme kino. Yo mpe ya te, tokepa yo mpe Didier Lacoste confirme. Mais baimage ali otalaka te, ngalaka na mvwa maye nyonso ngalaka. Ye mpe Ferre aconfirme ye. Wapi? Tomona te, jamais. Nazobisa oti oyo bato internet bango bakomaka makasi na koma internet. Moto adringue akosaka na te, gene wana yebisi ya tika dringue esala bien. Ferre kopesa chance ndenge apesa batresi eleza, okoprendre bamuku atombolo muku atombolo afingaka aîné de la famille trop, Ferre apesa chance. Etiako mpe bakanda. Te, kanda te, namonaka acourage, aluka vite, auta mboka ayeki sasa, azoluka vie maleme malembe. Donc c'est comme ça musique ekenda. Kino mpe bakokosela te, bato bauta nde libala nde basala eloko. Toboyi te, senga na biki asali mabe, asalaka ne bien de auta mboka, aza courage, akende pa vie na biso Ferre Gola, do apesi chance parce que jeune wana yaka moto adrogue wana yebisa ye. Nga na boya nde kofinga nde mutu, eloko wana nalingaka te, koqualifier mpe mutu mabe donc. Moto po changer, il faut kolobele vérité po changer. Mais okute mpe fort fort, oyebisa vérité esani. Nga mpesi ngai na ya. Kobanga no bango. Ngai ya okoma. Nga plateau, mutu nyonso to ayaka kaka na polémique, nasukisaki mpe kaka na polémique. Niveau par niveau, nga sikoyo place ngai alekaka, ya akomaka te. Niveau par niveau, nazoyebisa, tokutana ndenge loba, tokutana awa, yayaki nga mpe na ye, tokutani apa awa, towana place mosusu tokutana. Mais na banzela mpe bokutanaka mpe, frère na yo. Nzela nga aleka, ye alekaka te, ye aleka koba kuna, ngai na nga likolo, nga trop ville ville. Soki fo naleka so ya bien, obenga ngo na baville, mpo ville yaka trop cher, yebi ville ndenge ezalaka. Donc ya mpasi tokutana na ville, tokutana na batresi mwa na Kong, tokutana na tresi. Obanga nde tresi oyo? Te, naobanga ye te. Te, ye te, baza ebele, yo otiaka transport. Mais nayebi ye nde makambo wana, nayebi biloko asalaka. Boguve. Nani? Guve. Te, nayebi te, nayebi tresi, nayebi batomboli po asala bainterview, afinga bato. Maintenant naloba bato, nayebi bango wana te, batombola afingaka bato trop. Ye nayebi na cachet ya kofinga bato. Wana oyebi na cachet. Atombolo, nayebi na cachet ya kofinga bato. Dave moyela eloka bango. Te, nayelaki bango te, nayebisa nde mpo oyokaka bato na bango, oyokaka motu na bango. Te, nga nayaka moto ya bato nyonso tu, mpo nasololaka na bino nyonso tu. Oyokaka motu na bango. Te, nasololaka na bino nyonso tu, oyebi bien, nasololaka na bino tu. Nga naza bonaka fanatique ya motu, nasololaka na bino tu. Vrai, tolobi vrai te, Didier Lacoste abeta ventilateur, yo mona nga bastati na ngai ya babravo. Nazoyebisa, meilleur générique. Meilleur générique oyo. Betamaki batie son, babwaka bato ventilateur. Mais tobe tozonga mpe mwa ndambo nsima, mpe eloko mpe etiaki mpe mosuku na kati ya kini do chaleur ya mabe, francophonie. Sela yo vraiment nde otelaki vraiment francophonie ndenge elekaki bongo. Toki kaka na musique, banani oyo yo monaki basalaki balive ya bien to baoyo babeta musique ya bien, musique ya bien pendant bata wana nyonso tu? Ah, musique Vrai vrai, selon la vérité. Tikala okema mango te hein. Te nakoyoka kaka te Ok, te ba bato ke bona bume kokende na kende. Vu que biso ozalaki na biso te. Bozala wapi? Biso bazwaki biso te. Bazwaki bino te mais bozala wapi? Tozali na ba palais. Tozali na ba palais tosala mamu na biso. Sopani bazwaki bino te. Par rapport ya niveau to nini? Par rapport ya niveau te ya mamu ya sentiment mutu na mutu neti bato balaki na sentiment na bango esengi bazwa bato bazwaki wana mais soki osalaki na ndenge ya yo moko mwa te nde balingai batrike ngacweli bangacweli bakoseki ya ozala ouverture balongoli ouverture batie le 4 le 4 ti aki a négocier batie na suka do ya sepeli. Maître Tyson ya Horizon 23 président Steve Mbuyi toujours lisolo ezo continue toujours na bien totalaki Fally Ipupa abetaki Ferre abetaki Héritier Watanabe abetaki Maestro Fabregas abetaki tomonaki bamisa presque ebele vraiment babetaki vraiment. Mais est-ce que tozala mpe vrai vrai kotala vraiment ke nani selo yo omonaki na mosika ke te oyo asalaki makambo ne mpe bien okobwakela ete mo bafleur? Fally asalaki bien, asalaki live ne asalaki na martuna bien. Fally présidence ne bafanatique baoyemba, asalaki bien, lekaki bien, osanti ke ba Héritier Watanabe moto na tembe donc Naka Games. Games mpe asalaki ne bien par rapport Ferre Gola, Jésus de Nias, Papa Chéri. Oui, en asalaki vie na biso souverain vina dama bato bazelaki ezalaki bien de elekaki bien mais nazalaki te. Baferre Gola nyonso mpe elekaki nango mpe bien. Elekaki bien mais nga nazalaki te, nakendaki te, nayebi ke elekaki bien, nayebi ke Ferre bon chanteur, ayembaka bien, eleka bien. Tala moni elo nalasa mpe message soki bozala vrai lokola Yannick Mvwama. Donc yaloba ne vérité. Aza bon chanteur, bona bo toboya ye, toboya ye te, aboyi nayebi ke eleka bien, aza bon chanteur ape na bafanatike na ye. Ferre bon chanteur pa Yannick Mvwama. Yango wana ti abo chanteur ti abo chanteur ape na bafanatike ne balandaki na nsima. Fanatike babenga bo banani? Nayebi te, nayebi bangando. Bo ya Fally. Bangando ba makasi ya Fally. Bangando baswaka ya Fally. Tenga na communicateur ya Fally te, okopozinga ba question ne bwendeni ya Werrason. Nayebi te. Wana wana papa te. Ah ya papa. Nayebi kaki babengaka banani? Banani? Ba bo ekimanga telo wango ya Werrason wana. Nazobisa yo te bangando nde baa na kanda sudi ya Afrique du Sud baa makasi bastar bosa mpe bato eloko te. Nayebi so bangando baswaka danger po bazela bino mpe na municipal ya Masina kuna bosala ya nyama plein ya nyama. Moi te Fabrice ozaki auti obeta mais namoni mawa plein mais bacourage ebele na jeune courage Fabrice wana masa nanga toaka na ye trop. Tozonga mpe papa actualité ezodomine toujours, tota komona papa ya ba dernier temps oyo tomoni Gas Fabulous azalaki na salle municipale ya Masina kuna, tomonaki mpe Inos B apresta mpe quelque part, tomonaki Gali Gafer B aza jeune asalaka fierté ya musique ya mboka na biso. Nani? Inos B. Oui. Aprestaki na Aqua Splash na momi na ye, ozo comprendre. Tomonaki mpe Gali Gaver abetaki mpe na terrain ya GD. Abeta kala na abeta te toyeba papa bajeune oyo tomoni vraiment musique ekoma ozonga vraiment na place nango mpo tolobela. Sikoyo ndula Gali Gaver namonaki yango lokola union sacré mo mpo bazalaki ebele, bainvité bayaki ebele, nayebi sorte bayaki ebele makasi, bainonsi bayaki kotie libaya bamisusu wana, bajeune tala ebele bayaki wana de lokwa union sacré yaki lokwa concert ya Ngacwele de union sacré ya bana Wenge baye baye osoutenir mutu na bango lokwa ndula wata. Union sacré nazo mpe moto abengisa eza mabe te, asolola bien na bato. Est-ce kobengisa moto eza mabe? Yo moko na yo moko beta na bato bayende mpo na yo, yo tie ndule mpo na yo moko nanu, bato na nsima. Oyebi ke Héritier Watanabe na concert leader na Kitambo? Nayebi, nayebi leader na Kitambo na Verodrome, nayebi anniversaire mpo na anniversaire na ye. Mpo na anniversaire na ye. Nayebi, nayebi tozala. Na sikoyo teke anniversaire soki bato baye, est-ce que eza mabe to malamu? Ye abiki Héritier moto obeta, obisingi Héritier moto obeta. Mais gali mpe moto abetaki wana te, mais apasa bainvité nde bayaki. Baleka sikoyo nde ebele makasi. Mais ya bino bobeta sans invité. Biso sans, biso moko nini. Didier Lacoste, meilleur chanteur d'Afrique. Ba Seven Play mpe babetaki kuna mpe na terrain municipal ya Masina. Banani? Seven Play. Nayebi ete nani anani, mais nayebi ete explique nga ti sedeni seveni comment nani sedeni seveni. Tika te, tika konono mokelo biso. Aza nani yango moto yango? Amise te. Autaki epa vieux na biso waze quoi. Ya solo. Yo moto bajesak. Nayebi Jesak mais oyo mosusu wana olobi nayebi ete. Mais bajesak babetaki kuna. Natikala oyeba te de formation ya te ni banderole ni toyeba ndenge na réseau sociaux mpe baza na bango te. Sikoyo toyeba ndeni nde eforme nga boye, nayebi ke babetaka soki jour nini, do nayebi pe te. Na nde vraiment emonaka na minute oyo ke vani motali te, baoyo basala misala bango bien, atake bacommunicateur, omona nesi lokola banani oyo basala misala bango bien epa baleader, basala misala na ndenge ezosenga. Ndenge ezosenga. Tomona bafrancis Dibaya osala boulot na ye bien, vraiment ke te, o comprendre. Tomona bayaniki Mvwama asalaka boulot na ye bien, ozo comprendre. Tomona lisusu banani, masa na nga Arnold Khalifa ayaki epa Sara Lula Longwe, mikolo aza epa motu mombo ya quartier la te, donc aosala boulot ne bien, masa na nga Arnold Khalifa. Bongo te, bakomi poani. Bongo te, bakomi poani. Te, komona ekimanga te. Moto azali na quartier la te, komi okima. Komona ekimanga, komona moto yango ekiminga, mais masa na nga ye pa Sara Lula, oyebi Sara Lula? Nayebi bien Sara. Sara Lula, apesa mbote place ozali. Yaniki vraiment abomaka na tension fort, oyo abomisa moninga te. Natali su masa na ngai Eli Villa Nova, aosala boulot ne bien, moto ya jeune mo bautaki pa Fabrigas, mikolo ye moto aolobili na TV, tokutana na bango, asala boulot ne bien. À part ça, nayebi te so nabosani bamisusu. Bongo ya Patrick Bekam, oyebi te? Ah, Patrick Bekam, namoni masa na nga oyo na Super Mario. Super Mario. Asalaka boulot ne bien, Super Mario. En tout cas apenda courage, bango na ba Ayrton baza wana epa Patrick Bekam, ozo comprendre. Et puis namoni so epa bina fila, mona vie na nga Dieu merci Paka. Dieu merci Paka. Ozo comprendre, bamarko mopanzi sango, ozo comprendre, bana baosala boulot na bango bien. Epa Fabrigas, jeune mo mpe namona epa Fabrigas wana alekaka trop, malgré bafinaka ye, mais mikolo baselowa alutaki mpe epa Mvwama boye, mais mabe nini ane songisongi, alingi kotonga baninga trop. Nani? Jeune yango? Jeune mwa boye wana, soki roi de play, roi de play ye wana. Na basengeli oyo, papa, tozaka toujours na kati ya actualité, na basengeli ebimi, tomoni Robino Mondibu. Papa Zoba. Bazoba, bon, ya nango nzembo ya bien, mais il faut abandela. Nazwaki tayo oyoka yango, taki moto aka pembeni na grand chanteur, ye mwa moto ayembi mwa be mo. Baniasikala te, olokoma banzembo. Nga fana pembeni na grand chanteur. Okoma mpe moyembi. Nayebi so nga mpona yemba, nalinga koleka bamisi ebele mpona fana pembeni na grand chanteur. Tika biloko. Mais chanteur ya mboka, nayebi so, mais chanteur ya mboka, bazoba ya Robino wana mpena nazwi ta oyoka yango bome, surtout bamisiene wana te, bano trop baba bamatere. Baba mater. Makasi, baba mater. Na ndenge oyo. Aye mo ndeti mo baniese moko ya bien wana, ocomprendre, elenge ya mbongo, omoi biloko mo atiaki wana. So mwa conseil okopesa teke? Conseil na okopesa kaka kino trop de formation, kaka bakoma bango fort, badia bamisi, andimi bango, donc tosala nini, abwaka mpe bango te, ana bango déjà, donc trop de répétition esalaka bien, ouais. Parce que TV eza déjà ngonga, parce que tokomi déjà kochite normal ya bacepso de asini kuna. Yannick Vwama. Ouais, Yannick Mvwama. Lusa Mokonzi. Biso mwana ma Brigitte Teka, premier fils ya Didier Lacoste. Tomoni Mvwama, moninga amonaki basinema Yannick Mvwama, papa chéri aconfirmaki yango na atmosphère dimanche. Nazoyebisa otisaka papa chéri amoni na okotana ma Brigitte Teka bi petite na nga Brigitte Teka, yoka na petit na nga Yannick Mvwama. Mvwama na bafraîcheur obimisaka. Nazoyebisa na bafraîcheur ya boye, nga na sel porte parole naka bien na baleader minene na mboku, nasolanga bagrand prêtre lokola ba JB Mpiana, bagrand prêtre lokola ba Werrason, bagrand prêtre lokola ba Félix Wazeko, bagrand prêtre lokola ba Fally Ipupa, oke na kobenga bayaminga na tshombo, bagrand prêtre lokola ba Héritier Watanabe, boblagi te. Vie na biso redi ya misa 40 na ye kala, toaye epa na ye na karata na mama Ngebi na na RTNC. Ok, vie ala mémoire. Nayebisa yo, nayebi so voix eza wana, vie wana baya bato moi fosela bango, totongela bango monima, fotongela bango ti lelo. Soki vie ndenge azoyemba, osanti ke non, bon chanter. Nde ozala pembeni na leader, oza pembeni na leader mpo oza vraiment rapproché ya leader. Nde oza pembeni na leader, so babi ke osalele mpe mwa choix ya feat, okosala na choix na miseni? Feat, choix feat, bamisie ba ebele, bamisie ya maison mère to bamisie nyonso? Ateka nde yo omona noka nyonso tu. Namona nyonso. Oyebi jeune mwa boye, Christian Bela, oyebi te frère Christian Bela, jeune mwa azala Lubumbashi, ayembaka danger. Danger. Nazoyebi so jeune wana, yebi oyemba makasi, toluki tofule ata oreprendre te bamisusu. Nga na koconseille te, yemba na bafili lokola baredi ya misi mpe, ça va, ozo comprendre, bahéritier Watanabe baza wana, boss live, grand prêtre Fally Ipupa azali, ozo comprendre, esala biso bien. Mais tokomi déjà na suka. Mwa question mwa boye oyo elingaki raté, mais toko raté te parce que eza te. Ekomi dominer toujours na kati ya actualité. Nga aza na orépondre. Ya orépondre, ya orépondre, nde na orépondre. Orépondre no te, eza bongo pembe. Papa ya kotala bapropos oyo aka internet na biso ekoma tribunal, moto nyonso tosala eloko fo yaka na internet, ekoma tribunal. Nayebi te bato tolatela yango wapi. Yango wana tokomaka motu tu entre bapropos ya nayebi te so akozala grand frère na yo, nayebi te, me nga nayebi aza motu asala déjà kombo, aza parmi bagrand porte parole ya makasi. Sankara Dekuta, bapropos ezoleka na kati ya internet oyo, koto bagaulois baloba, koto oyo bawarriors baloba, koto Wewe aza masa Fally Ipupa, soki na TV abia défendre mutu na ye, oboyani. Ata bagaulois bolobi, ata bawarriors bolobi, Sankara aza na Londres. Eloko nini ezosala, eloko nini vraiment oyo ndenge ozomona ezosala mwa polémique na kati? Polémique eza te. Aloba koto yo nene. Selo aza moto ya liboma. Mona plateau na vraiment nakolinga te ofinga. Koloba te ya normal. Te, retire nos paroles place wana te, a retire nos paroles. Na retire neti? Te, kobenga moto liboma, so Yannick Voma bebe, so Yannick ya liboma, eza ejinga. Otala par rapport comportement nanga. Te, esala eloko te, esala eloko te. Mambo pamba pamba. Te, retire ka place wana, retire ka place aliboma te quand même. On a retiré. Ça va. Mpona sepeliso. Te, osepeli. Eza bongo. Te, quand même qu'il quand même qu'il quand même qu'il quand même qu'il le qui on retire quand même, eza pe bien. Ouais, mais ati Continue toujours na kati ya barima no toujours. Yango nayebi sot mambo ezoleka. Sankara de masa Fally Ipupa, jamais akoleka na TV abano dénigrer masa na ye. Fally Ipupa jamais atiki koleka na TV ake koboya Werrason. Est ce que Fally afinga Wera? Siko mpo na nini bino bwana besoin kaka non Sili akende kofinga Fally? Ayi na bata Sili, Sankara afinga Fally, akofinga Fally. Babi otouche mama, otouche papa, otouche nga, ezalaka mpe bongo. Atouche Wera? Nayebi te. Kasi nga lobi yango na biso ayoki bato ntanga komo wana, soki banani komona banani. Banani? Soki bawarriors, soki Bawarriors. Te, bagaulois moto balekaka te kofinga bato trop na bainternet, ocomprendre? Nga na juge te, nga na tribunal ata toji te mpona nous défendre bato te. Sankara Dekuta bike no Fally amasa na ye, akoleka na te vano ofinga ye. Ewi Fally abike Werrason na vie na ye, Fally jamais akoleka na te afinga Werrason, atiki kosala yango mpe nango te, ocomprendre? Tokomi na suka. Merci na mauvais dadi lekeleke, Nzambe apte yo. Bana Lwanda, bientôt là toujours kande nayebisa bino. Okay, Lwanda. La mutualité, eh, tala babos babe, tala. Na Lwanda kuna na bato ebele, bagabriel, bagabriela na gram na Angola kuna baza ba Jennifer Kalala. So namoni, namona sénateur Paul Otidulu, sénateur ya Nzambe. Bientôt nga naza na Lwanda. Ntango okoma contact de okutana na bango. Na bokasi ya Serge Malonda, le banquier. Esala biso bien. Soki kuna benganga na tina na Tidulu Surprise, bon yaka na Ngola kuna danger. Donc faut la profiter vraiment. Donc mama bien, bientôt là nazozala wana toujours na bokasi ya Beti Molato. Na boka mabanga na ngati. C'est moi moi keke mabanga eza bien, ma moi contact tokendaka déjà parce que bakomosinela biso déjà ngonga. Namona Kevin Mwika, le valable Liso Mokonzi, Rodriguez Monke, le silencieux de la ville. Rodriguez Monke, très très fort, le silencieux de la ville azolanda biso. DG Gabi na Brazzaville, le véritable code mondial ya Willi Musheni. Code ya mboka. Yesu namona mona le boss Papson Zebonga toujours. Et puis namona le président Jacob ya Force du Progrès, Vision Fachi, le serviteur des autres Jacob ya le boss c'est da vidéo azolanda biso. Le boss Mao Bassé, le très très fort. Je souhaite akataka lindala là-bas na Changu babitu Changu. Je souhaite akataka ine makambo na kata Changu lindalala aza moko. Fredi Bwana Mwana Bumbu, le sénateur en vie, honorable Michael Mpungu, très très fort, le sénateur Rigen Bakonga, le président Abbé Gamido Hollanda biso, Edi Mangala Mobutu, très très fort, Meshak Mayalous, président na biso Laurentine Sombo Hollanda biso, vient na Fiston Mille Boule, na lo ya danger. À part ça, ouais, ya Willy Mouché Nico Damboka, plus 243 81 23 96 874. Soki babengi to bakomi na WhatsApp, bakozwa nga, j'espère que disponible toujours 24 sur 24 heures. Kaka nde nayebisaka bino, mwana moke abetaka mbonda, bakolo babinaka toujours. Eza na eloko moko oyo na bano ozangisa bino te. Chaque moment lion alekaka mbwana makasi, mais jamais batika ye akengela ndako wana. Ezanga Efrador, sans oublier napesa bamerci na ngai na baoyo tu bapesanga force mingi, bamasa na ngai, baoyo baza libanda, baoyo baza na kati. Namona masa na ngai Jonathan Otude Jika depuis Grâce, masa na ngai monganga moto pamba depuis États-Unis, mon boss Serge Malonda toujours, mon vieux, mon vieux, mon vieux. Bientôt là na kati ya Luanda. Na osala boulot nayebi, opesi nga kombo te. Giliti te, ingénieur Giliti, donc s'appelle toujours. Azolandela mpenza soki place ya mabe coupe. Mi José, mwasi kitoko, mwasi taille, donc mwasi angengaka toujours, mwasi apesaka toujours fierté na kati ya. Donc toboya otangatanga bakombo da makambo ezosima bientôt là. Donc kani na Sabino, tokomi déjà na suka. Plus 243 82 95 77 16. Abu piai, bye.